to swani na olobsote et ça na ba musuto kanga na kanga bango ennemi nga na troisième des humanités na yeko lobse kande na komi mama boy na komi servant de Dieu to lobana te nga na zaso na kanga ennemi so na lobi ko lobsanga te na ko lobso pété donc menzama ke ko yebsanga motema na yo eza na prison moto akanga batu be ennemi moto nyosa salela moto ba complot ndena lobi na olia te nga za mabondeli babi mabondeli anani nana peso mabondeli nzamba peso mabondeli awa partir lelo bano sambelaka Lucifer ye okolia biloko so lete oso kufwa ngana yoki pasi mais no kolia ndenge ni ono mona conscience nga peut travailler que o makila oye ko za bien misuni abatu soni nzamba so yebsanga ngana so bondela kala mingi te na janvier na so bondela bazo yebsanga ke kende yebsa pasteur walesa balingi ba poisonner même na ba pasteur ya Branham na ke yebsa bango message bo landa ngo pe lelo église kimbangis so bo mona lelo église komi moko ya Jésus kimbangis de Jésus Christ na kimbayi musura bo ya Jésus Christ nga mutu na ke no pesa message mais na kota mozindo ya ba pasteur te pardon à partir lelo bo landa message bo landa biloko wana te to koyoka yete yo so boy koyoka ngo boy nzambe. Mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangata nzambe ya le Nazarien bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo monanaka tempeni mama kandelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokisikana longo na nzambe oyo babenga na makomi. La grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. La princesse de l'Éternel vous dit déjà shalom, bonjour et bonsoir. Je vous et bienvenue sur Nazaréen, votre site de référence qui vous édifie, qui vous bénit. Je nous signale que nous sommes dans cette émission témoignage. Bisika Badbamoy le Bokona Nzambe va expérimenter na mweni satana ba beta misu pa ite bazongela la humble la princesse poto beta makamango ndengezali. Toujours avec la maman Déborah, la servante de Dieu, avec son témoignage. Nous étions dans ces prisons sataniques, donc le 7e jour naïe sur terre, donc il y a jeûne et prière, et puis na ba extase azali bongo na prison satanique biskapi akene kokutana na ba pasteur ba senanzambe ba payan o ya yebaki ba zaki prisonnier kuna baza awa bazo vivre mais baza susu na prison kuna céleste ya prison satanique bisika wapi bako nyokama bisika wapi pa kota ki babetele maboko ma to suka ki vraiment bisika za ko intercéder afin que abima la prison anaï. Toujours accompagné avec son fils spirituel, l'homme de Dieu, l'apôtre Michael. Okay, look at what
nazokatela nzambe losako na se sikoyo tozokata losako sikoyo kuna nalingi nakatela nzambe losako awa aniva allez katela allez tozozonga tikelanga nzela nazozonga s'il vous plaît tika nzela yoka olingi libala olingi kopota olingi mosala mpona nini eno loba nde na ye komona bato yango baye na sani ya biloko yango ezalaki nini ndunda balambi na misuni ya nyama do basangisi na kopo moko ya mai yango makila me navani bayebisi nga ozolia biloko toye lio yango oyo oza nzala osali mikolo ebele okondi lia nde nalobi na olia te nga aza mabondeli babi mabondeli ya nani apesi yo mabondeli nabi nzambe apesi nga mabondeli babi yo yoka te awa makama nzambe eza te nzambe apesi yo mabondeli awa parti ya lelo banosambelaka Lucifer okomi na kan na biso yo osambela nzambe no wana te ye alinga yo nzambe alingi yo te soki mpenza nzambe alinga yo alinga tindo kote ote alinga kote biso tokamwa bino moto alingi bino te bozokangama na ye okolia biloko so lete ozokufwa nga nayoki pasi me nakolia ndenge nini oyo naomona conscience nanga mpe travaille ke o makila oyo ekozala obie misuni ya bato so nini bo nakolia ndenge nini nayoki pasi bien-aimé nzambe balukelake mayele te nzambe soso okangama na nzambe akoconfondre même Satan amen akotia confusion na kana ye na mbala moko sonnerie moko ebeti nzoka nde baobenga bango bakekuta na Lucifer nde bayebisi nga oti kolia toya kozwa basani oyo babimi bake na tikalinga moko nabi awa na kosala nde nini fenetre obwaka mpe eza te basoda baza libanda sikoyo na kosala ndenge nini biloko na kotia wapi ndako yango mpe ezaki ya nsima te eza bandako batonga na banzete wana na se mabele nde nazwi biloko wana natie mabele na fini yango na fini nano ere no regrete bongo nde nayoki voi ya nzambe abengi nga mama de boyo oyebi ke prison okoti wana bazobenga prison ya ame prison ya motema omoni prison wana ndenge okoti bongo na lina yebiso kolia biloko wana te biloko ozomona wana eza ba fausse enseignement eza ba envoûtement kolia yango te nabi meso na lete baoboma nga abi kolia te kangama na nzambe te nde nzambe liboso yo tanga bible te Daniel na libulu ya bakosi eza na kosi aliaka Daniel te yo mpe bakolia yo te bondela nde nzambe nde aye koyebisa ngo omoni prison wana nabi motema mpe eza na prison abi bato ebele mitema na bango eza na prison donc moto motema na ye moto azovivre me motema ekota prison ame na ye eza liye na prison omoni bato omoni libanda wana basoda baza basoda te baza bademon basoda ya Satan moto nyonso motema ekota prison moto wana aza contrôlé par les démons donc badémon bato bacontrôle la vie na ye omoni ndako omoni wana eza motu oyo motema ekota prison tala ténèbre lumière na kati na eza te fenêtre eza te donc omoni ndako batiaka fenêtre eza la vigilance c'est-à-dire moto aza na prison aza vigilante azaka na kati ya ténèbre omoni nde batio wana c'est que ame na yo eza na prison nabi me ame na nga ekoti na prison ndenge nini nasalaki nini alobi ame na yo ekoti na prison poza motema mabe obloka bato na mitema okanda moto so moto asali yo mabe oyini ye bien aimé eza place na oloba na okota makama
ya ba pasteur te nzamba pekisanga na yina moto ata sali mabe ba genou na ngai so na tomoli makolo omona ba genou na ngai koma noir soki Mikaela longoli pantalon omona awe koma makasi biso tozala genou nzamba yebisa biso bondela pona batu malam pona batu mabe même pona ba payer mosusu ngana bondela mokomusu no bondela nzamba zo yebisanga bondela pona mwana pasteur aza na Nigeria bakangi ye prévenir lelo 7 jours azomona na te ngana bani pe ko bondela mais après quelques mikolo toyoki na radio balobi merci pona batu ba bondela ki mwana ya pasteur moko ebungaki ba moni ye déjà pasteur na batanga komba pasteur bozaki kala na bosani su kombo eza pasteur moko na Nigeria ata erno lo baboso aza vivant ayebi ke eza mwana na ye bien aimé ngai côté basali na nzambe na kota mingi te po jugement na bango eza nzambe au contraire na bondela pona batu mabe na bondelaka nga nazo bondela nzambe zo revelenga nga nazo bondela kala mingi te na janvier nazo bondela bazo yebisanga ke kende yebisa pasteur Walesa balingi ba poisonner nga na kenda petite église na ye na kutana na protocole na tiki message wana bon na suka boyoki ne balobi pe ba poisonner donc nga na kokota te makambo ne ke azabo ete mais nga nazo bondela nzamba tindanga même na ba pasteur ya Branham na ke yebisa bango message bo landa ngo pe lelo mais jamais na kota makambo na bango musu te nazo pesa message nzamba tindanga na église Kimbangis so bomona lelo église ekomi moko ya Jésus Kimbangis de Jésus Christ na kimbayi musu ya boya Jésus Christ nga mutu na keno pesa message mais na kota mozindo ya ba pasteur te pardon à partir de lelo bolanda message bolanda biloko wana te tokoyoka ye te yo so boyi koyoka nga oboyi nzambe oboyi ngate oboyi mama ote mama o aza na intérêt moko te au contraire na oyokele mawa pese banano sango salo na zwa cadeau abia opesa mama te mais nzambe ayebi na eza leloko pe osenga te ezaka nzambe atindi asimbi motema na yeke mama na oyokele mawa lekisa yango na internet mais yo koloba te ke intérêt moko eza pona boye bien aimé keba motema na ekota prison moto ayina batu moto akanga batu ennemi moto apardonaka te nzamba alobi ke so pardona batu te motema na yo eza na prison na olia bakiti na bamesa atanya ukondoko namona yo natya yo na mwamba na minito na kata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, allô, est-ce que tu bonjour? Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc, dès que tu as un épisode, galère na niveau 0. Tout ça là, boy. Moi, il y a un bon vraiment mingité. Mais nazo tchela bino, moi mon tio naza nango, na agence moro boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sa su mulongo kuna. Pona zela susu. Kuna eza mambo mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papé si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman, dès qu'il n'a yebisi ngai, mais na limité, na lingi na mona ki mona beso, poli kamba boye, na monde na ne salamate. Maman, yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique où ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Na fali poto sunga, bandeko oyo. Même ba oyo baza na peu de ressources comme la boîte de niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons la porte à Sungayo, à Ozuga Blogolia. Eh maman Nazareth Tanzamba Pambola ya bakse mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tuzawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent.
Ah, c'est ça, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah non, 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 non. Nazareth, nous allons la Congo ici. Julia, nous allons la Kangisa qui a foufou. Eh, ya modé, yo bandika na foufou. Oui, pour la Nazareth, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça qui dit sérieux. Il faut un esprit à pardon. Attends, moto asali o mabe pardonner. Moto o empoisonnanga. Mais yo yebi ke na benga na pardonner. Ndaba uto empoisonnanga na 2012. Tuna na hôpital ya Roi Baudouin. Ngana kenaki ebembe. Nazoye bate ebembe tindenge na lamuka nzamba zongsanga oyoka liboso. Ndenge ni nzamba yako zongsanga ga plein poison. Mais moto empoisonnanga pensa batelsinga kleptala camarade n'hôtel. Moto azwi mbongo na bato po ba poisonner yo. Mais na benga ye na lobi na pardonner yo. Mais biso na yo du fait que salinga complot ba poisonnenga na pardonner yo. Mais so ke gauche ngana ke droite. So ke droite ngana ke gauche autant le lisu na yo te. Mais na pardonner ye so to kutani to yambanaka eza yete eza diable à côté là ye. Mais so bokizaka na niveau ya benemi vraiment amna yo eza na prison po moto asali boy ngana kangi ennemi ngana côté ya lelo na erreur so na te une erreur eza satan plongé le kasa bololo parce que bible elobi bani saye balambi ndunda mais le kasa bololo eza nini ekoti bien aimé tanga bible bien basopaki ndunda wana te batuni tokolia nini ndunda ekomi bololo le kasa ekoti nini babondeli nzambe babite te bozwa fufu bobeta pate bosopa bololo eza nini esila bazwaki fufu babeti pate basopi na ndunda bololo esili c'est-à-dire so oyoki paster akomi na berere koyina ye te kobwakisa ye te luka fufu beta pate bwaka na kati okorachete ye ero okozo rachete ye yo moto rachete moto abongo likolo oza na couronne nzambe azolakisa bacouronne botika makambo koyina botika makambo kokota botika yango na banga yango na obanga ame na ngai zonga prison pese nga azalaki s'il vous plaît na oyebisa yo nga azalaki so nakangi yo ennemi so toswani na olobisa yo te eza na bamosusu tokanga nakanga bango ennemi nga na 3e des humanités naye kolobisa eka nde nakomi mama boye nakomi servant de Dieu tolobana te nga nazala so nakangi yo ennemi so nalobi kolobisanga te na kolobisa yo pe te donc me nzambe ake koyebisanga motema na yo eza na prison moto akanga bato baennemi moto nyonso asalela moto bacomplot yo ozosalela moninga na ocomplot na koboma ye na kopoisonne ye na kolanda mateya ma Stéphanie te mpo nani asali boye bien aimé oza na prison mwana nzambe kobloke moto na motema te bien aimé nalina memo na raisonnement eza mateya eza liboso na maison de brisement mais nazonga na flashe o moke oyebi na kota maison de brisement babuki nga kuna nzambe ayebisanga nini soki omoni paster awa eza maison babuka bato on a transformé bato bapaster ebele bomona ti lelo batika basanga te batika ekobo te batika moyibi te batika makambo mabe te nano bakota ndako te azwi grâce ministère eza grâce ce n'est pas dit que si tu es pasteur si tu es représentant si tu es prophète prophétesse tu es né de nouveau non né de nouveau eza eloko mosusu okozwa yango ero se repentir mais ministère eza grâce eza do moko bapesi yo eza grâce bapesi yo nzambe mpo labi yaka na nzambe na position oza moto akoya na nzambe ka ndenge aza lokuta ka ndenge aza moyime nzambe ayebi kanteske akobrise ye mais biso tozwa place ya nzambe te bien aimé na te bino bozwa place ya nzambe te bobondela mpo na bato boyebi ke babungi nzela merci mama yango wana motema nyonso eza na prison olinga bato te oyina bato te okanga bato baennemi opardonne mpe bato te mpe osenga pardon te oyebi eza bato ebele basenga pardon te surtout bapapa ebele basenga bamama bapardon te ata asali mabe mama atuni ye
oyoka papa oloba ngana sengo pardon yo moto ozwanga na musala obalanga makama pardon eza makama obalanga te makama pardon eza makama ozwanga na musala te makama pardon eza te ke po mama Stéphanie aza mwana nanga na senge pardon te nga na boti yo naza mokolo te so nasali mabe na oloba mama limisanga donc eloko ya liboso oyo kokoma na croix il faut yeba ko pardonner bato nzamba tunanga mokolo mwana 2009 mama Deborah quand est-ce que bakoloba ke moto akomi croix oyebi na pesa ba réseau ebele so yambi Yesu comme Seigneur et Sauveur so bongoli motema so ki bonzamba boya kaka pendant bane ebele nzamba zo boya mais na 2014 nzamba yeko répondre nga kala de 2009 nzamba lobi oui ko bongo la motema parti à croix ko yamba Yesu parti à croix nyonso so loba parti à croix mais nazo yebso ke kokoma na croix eza tango moto ayoka mawaye ennemi na ye bien aimé fongola bible au monde nango et rekomi na mawaye ennemi na yo wana komi na croix yoka na peso verset et Jésus aza na croix bato babete ma sete makile ezotanga wana komi na croix yoka na peso verset et Jésus aza na croix bato babete ma sete makile ezotanga bato bazofinga ye bazochola ye bien aimé na minute wana Yesu akobenga akofongola mabele bato wana bakufa na minute wana Yesu akobelela moto bato bazika na minute wana Yesu akobimisa mai edinisa bato mais comme aza Christ alobi ke nga naza différent na ba Moïse naza différent na Élie naza différent na ba prophète naza grand prophète des prophètes alobaki Père pardonnez-les, ils ne connaissent rien. Est-ce que bon mon est comment? Tala, Mikolo Okutu, na koti Kikongo, Mikolo Okutu, ezali, Mikolo Okutu ezali Mikolo, na sope sa séminaire, il y a mystère sur la croix. Donc, na kati ya croix, il faut yoke na mutu mawa. Yoke la ennemi na yo mawa. Après amna yo, nzamba kozwa place. Ngana bana pardonner batute. Ngana bana yo kela batu mawate. Na saka moto anko, osali na mabe na sokio mabe. Ngana sala makambo ebele po yebso motema na ngai zaki na prison. Ngana bana sala bo yo kana yebso secret. Soki mobali na ngai zwilinga mbana. Na kozwa mbongo na kepesa ba jeune garçon ba violer mwana mwasi. Et bazo violer po libala wane sani ekufwa. Kala niveau ya motema mabe. Tala niveau ya âme na prison on azalaka nango tala nko bon yebisanga groupe abana wana so bazala sida combien lelo bakufa mpo na tinda bango boye kendo viole mwana mwasi wana zwa mo donc omoni ke motema wana kokende lola te motema wana menzaba yebisinga mabe na ngabi motema na yo tala pozo koti prison tala biloko salaka ozokanga bato benemi ozoyina bato ebeleti lelo lokisa bango te tala ozotinda bato ba jeune garçon pesi bango mbongo bake viole bambanda na yo vraiment motema bokoke elola te mais ere oza en vie oza na grâce nzambe akopardonne soki opusani pembeni ya nzambe ere opusana pembeni ya nzambe osengi pardon nzambe apardonne ti lelo apesanga motema mawa bien aimé nakoma na motema ya mawa yango moni même mawa na nga wana yango eke touche mama oyo ona yebi ye te ona mona ye te na bengi nga ke yako pesa émission mona tie balanga il faut bete na nzambe maboko parce que different moko naza nango te même bato baza na bapoto na ye beza moto atindi mbongo te ke tourne émission mais nzambe atouche motema mama oyo mpo motema na nga na fongoli na pardonne benemi na nga na pardonne motu nyonso na bloke lisu motu na motema te yango nzambe akoti na motema na nga bolandaki na témoignage na ngai na 4e jour so 5e jour alobaki nini bongisa mbetu na yo na oya kolala na yo mbetu wana eza motema ere olongoli bamaka mabe na motema eza lisusu ata oya kovanda motema na yo te eza nzambe bademo oyo otura ndako basala nini bademo na otura ndako baza wana mpo bainfluence oyo na mabe silika tomboka bamisile baotire wana eza kotonga eza koyina eza masanga
eza ekobo bazotiro misile tala moto azofinga ozongisela ye tala moto asala mabe boyina ye donc bademon mais yo mwana nzambe okoluka obima na prison wana nde natunaki nzambe na niveau bakangi nga porte libanda nasala nini nzambe alobi na ngai ke bondelaka kombo ya nzambe moto akobikisa yo awa eza nzambe moto akofongola na baprison eza nzambe ezala chere nzoto na eza na prison moto akebimisa yango eza nzambe sante na yo eza na prison moto obimisa eza nzambe bote na yo eza na prison moto okebotola yango eza nzambe ame na yo mpe na prison moto obotelo eza nzambe bondela nde nzambe mbala moko nalingi nabondela naye komona bademo wana bazoya ere baye batali biloko balobi olete otiango abele boye nga mpe na kobanga nalobi te na le oyo etikali ekweyaki na se babi te olete mosusu wana abi te ale peut-être ale yake na ye mingi te mosusu abi te efotoke yebisa mokonzi ale te nde bazwaki nzela bakei nga na bi bazwi mpe basana yango bakeyebisa mokonzi na bango tala estce ale aza tetu ye mokonzi alobi ale boketie bakraka boya na ye nde bayaki baye na kraka bakangi nga na maboko ere bakangi nga kraka babimi na bango nga natikala bakraka na maboko me na remarke eza kraka te eza nyoka to balienga mpenza nyoka na maboko nyoka tie motubo akomosopelanga basoi nyoka osopelanga basoi nde nabangi na kati ya prison nakoma oganga mame nakufi pape nakufi nga nakufi banoko boza wapi nyoka kote azokanga ngai nazobambana na prison basoda wana mpe nikokota nikokipe ngai na mbala moko naoki vo ebengi ngai mama Debora ser Sabine na profite kopesa na moto alobaki ndenge nini avant yesu abana obengo ser Sabine naye kochange obengo mama Debora ser Sabine oui ser Sabine yoka eza kombo oyo nazalaki ser en Christ na kati église naza na ministère te nazaka bongo naza mosala te naza na église ndenge oza wana na église nde bato nyonso babanga obenganga ser Sabine jésus mpe obenganga ser Sabine naza ser na kati ya ministère na ye na kati ya mosala na ye me mama Debora baye kopesa mokolo ya bateme kombo mpe ebimaki na nga te nga azalaki mpe na mboka paster wana awutaki chasa kote oyo na banolinga bateme te so bamemi nga na bateme nga noboya okolanda mpe mokolo tokokóma na bateme ndenge opesa o témoignage oyo nzambe azongisa nga na mokili mpo na bateme mpe sikoyo paster wana aza na mai bazoforce nga kokei bateme me nga na banolinga te pese nazalaki na confiance nga na bateme na nga wana nazwaki ya katolike nde paster na mai ayebi nga te nayaki retard na bato nyonso ere paster aza na mai ayoki nzambe oyebisa ye abi mama oyo bobenga ye lisusu ser Sabine te bobenga ya Sabine te a partir ya lelo aza mama Debora namoni na kati na nzambe opesa ministère ya monene mpe alobi mama Debora alongola koma Sabine na yo soki olingo tia kombo wana tia yango na suka me kombo na yo tia mama Debora koma Sabine tia na suka ka mpo bato bayebake Debora yango eza Sabine mpo na nini nabi mpo na nini kombo na nga bie bono abi te omoni moto apesa yo koma Sabine oyo azwako ndoi azalaka tetu yango rekopia mpe bakaraktere na ye yango nzambe alingi kombo wana te kombo na yo aparti ya lelo mama Debora nde pase wana bingi bapase abike nzambe azoyebisama aparti ka mai azobima bobenge mama Debora yango wana bakomaki kobenga nga mpe mama Debora me soki oyebi bible te yaya il faut kotuna na mayele ozomona grâce oyo yesu abenga mama moto abota jésus ezalaki mwasi no bon ere naboti parole ono oteya yo eza parole ebotami na kati na nga nzambe atie na kati na nga nisiko ere naboti nabimisi yango naza nani naza mama naza mare eza eloko te wana badistraction pamba bakestion ya bana mike tokontinue wana kutikana na bakisika ya mosala nzambe na nzambe azobenga Sara mama ya mabote ebele mama ya mabote ebele aza mama obenga Sara mama ya mabote ebele alobi teke Sara mwasi ya mabote ebele Abraham papa ya bana donc eza biblique yaya eza tant tokopetre te tokontinue landa makambo bien eza satan azodistraire yo pozwa délivrance adino te
landa nde matin après alobi a parti kobe mama Deborah kobelela koma mama na yo te neta oza nango kobelela papa te kobelela yaya te kobelela baloko te moto akodélivre na minute eza Jésus Christ de Nazareth belela Yesu omona nyoka wana ekolongwa kobelela te na bina belela yo abie belela nde nalobi au nom de Jésus Christ, au nom de Jésus Christ de Nazareth, au nom de Jésus Christ de Nazareth mbala moko nyoka kwei pe na sutuki na lamuki. Alléluia. Na ekosuki. C'est-à-dire quoi? Erosa na ba problème, erosa lié na sutuki na hôpital na fongoli pesa miso. Na mimondi na sa hôpital ba changa mai. Bazo changa mai. Moni pe na tuni batu botoza wapi ote toza na hôpital nde na bengi petit frère nanga na biso papier na big na bano kanisa makama eza bandoto pese na yebisi ete koma yango na obosa na peut-être ndoto na luti ndoto moko mystique nde na bani ko dicter nga na mbeto hôpital leki na nga komo koma yango mais na lingi ko yebisi oke so za na problème sérieux oza na malade oza na mikakata mosala eza te libada eza te eloko moko eza te okobelela motu te okobelela mama no te mama no akufela yo te papa no akufela yo te belela Jésus Christ de Nazareth. Jésus nde akofongola baporte, Jésus nde akosala, Jésus yoyo aye kofongola nga baporte na mwana na nga Stéphanie mpo na yeba me donc eza Jésus so nabelela mama nalinga nakutana ne te belela nde Jésus likambo za nango belela Jésus kolemba te Jésus aza mosika te mokomoko ayebisanga ke mama Deborah ndenge napesi yo ministère ozokende yango ata balobi Yesu aye na bakongo aye na Lubumbashi kokende te Yesu azaka na se ya makolo na yo c'est-à-dire erozobelela Jésus azaka wana akorépondre yo yango nabelelaki Jésus nyoka kweyaki na sutuki na lamuki namoni naza na hôpital e basisi kotraite ngai sili nde nalobi bomema nga na ndako nakesokola babi okokoma na bi nakokende bamema nga na ndako ele bamemi nga nakepe basokoli nga nasokoli tokomi na 9e jour na 9e jour wana na butu nano na 8e jour po tokoma 9e jour nayoki na katikati ya butu nayoki malili makasi na chaîne kanolia même l'hôpital bapaster baminga babondeli kisi oyo lia en tout cas catégorie naboyaki ngaka naza na nzala même awa nakisangani kaka na covid-19 santé omoni nakondi naza mpenza butu nakotaki jeune na 14 jours sek na olia te nomela mati donc nakotaki me nazali nakotaka donc e nayeba bondeli kisi lia ata mokemela ata ntina bite kana 10e jour botraite ngai me nomela kisi te na plutôt nakolia fufu te même ntina omela te tozongi na ndako tokomi na butu nde nayokaki malili makasi na butu nakomolenga nde nayebisi mama nazoka malili mama bi tozalaki na hôpital yo olobi onaki elala na ndako awa okomoyoka malili na ero tosa neni tozwa hôpital nga bibotielanga moto nde bakangisi koni batielenga moto naza na moto ere moko boye malili mpenza makasi nde nazwi koni wana naza kokufa te naza mpenza moto nazwi koni natiniki liboso enotinika koni liboso nzoka nde nyoka ezalaki na se ya koni e natiniki bo nayoki na loboko dire singa wana na bomoto sikoyo nayoki singa nde nasali bo mpo nalongola singa namoni singa yango ekangi nga litu kote donc ekangi nga klaka nde nasentir singa yango ezobouge nde nalamusi mama lamuka ya kotalanga nini eza maboko nanga bato balamuki bapelisi mwinda eza nyoka ezalaki na se ya koli ekangi nga mbala moko nagangi napie nayebisa bino ke kote nakendaki bakanganga nyoka pota nyoka yango naosa ndenge nini nyoka nabadi kolela nyoka nakufie bazoluka poso oboma nyoka position eza te ngaka na nyoka wana maboko akangi nga makasi naosa nde nyoka soki akangi bona obeta bakilibiti na se na bomoto sikoyo nyoka ezolongwa te
na bandi kolelenga na kufia pasa nini no mona boye vraiment eza nini vraiment nzambe oza wapi tala nyoko na obomende nini na mbala moko na okivwa likolo ebenga mama Debora bayebisa yo nini soki nyoka lie yo babelela mama te babelela papa te babelela kombo ya Jésus-Christ yo sikozoka te ozobenga mama siko aboma nyoka wana oboma ngo nini nde nalobi nzambe ebikisanga Jésus-Christ de Nazareth ebikisanga nayebi nasali mabe nga nakanga bato na mitema nga nayina bato nauti ofinga paster nzambe sunga ngai delivre ngai mbala moko nalobi au nom de Jésus-Christ namoni mpe nyoka wana ondire nabendi yango boye kwenda se babomi nyoka batumbi yango moto te bato babi makambo nini tomona nzoka nde nyoka swinga tache noire ozomona donc aswinga namoni ka makila tache ça namoni makila ekomotana nabi otana makila ebima wapi batali mino ya nyoka nde bazonga na butu wana bazongisinga hôpital baketianga libanga awa na loboko bapesinga batonga nde nzambe ayebisinga bo omoni nyoka oyo ezolie yo eza Lucifer moto so ame na ye eza na prison aza lie na Lucifer aza conduit na Lucifer aza dirige na Lucifer mais soki oza dirige na Lucifer eza Lucifer azotambwisa yo il faut obelelaka koma Jésus yango nazalaka mingi so namoni moto aza bisalela mabe namoni moto azotamba na bonzambe te ata apesi prophétie na duta mpo na nini puisque ere oza na prison ya oza motema mabe eske nzambe akolo na minute wana eza bademo baolo na minute wana eza Lucifer azolo eza nzambe te yango wana bayebisinga omoni bademo bazalaki autour ya ndako eza bademo oyo badikte ya bato loba boye sala boye mais moto akobikisa moto abongo na prison ya âme eza Jésus-Christ de Nazareth kobelela lisu mama te kobelela papa te oyebisa meme na bieglise so oza na problème belela Jésus-Christ de Nazareth akobikisa yo alleluya tokomi na ntongo 9e jour sikoyo tokomi na ntongo na 9e jour nde nalobi na minute wana levi makasi nzoto courage eza lisu te nakondi nakomi eskelete nde nayebisa ndeko nanga mobali nabitelanga mai na sokoli ye sikoyo azwi mpe mai na katine aketi ya na douche bato nyonso nano na boy na tozonga pa en arrière na saute place moko nyoka wana eswinga naza na kati ya hôpital mbala moko bato ya famille babi tomona na makambo boye te bana nzambe akela mokili tomona nyoka elingi motu te ata mpo nango elinga ye loboko moko me maboko mibale te sikoyo ye maboko mibale ekozalaka bakezwa kisi na eglise tokeluka nganga wana nga na hôpital noyeba pe te nde bakendaki mpe kozwa nganga bazoya na nganga na hôpital baoya na nganga nga naoyeba te nazaka na pongi kote batiangaka bamai nayoki mbala moko nzambe ayebisinga lamuka baye na nganga kondima nganga asala eloko te koyoka mpe makambo ya nganga te pwese makambo nazosala kati no eza makambo minene nde nasutuki na pongi nafongoli miso namoni mpe nganga akoti na hôpital atietie babiloko batiaka wana na mokila ne ya nyama atali kaka mpe na otale nakangi elongi mpenza abi o mama komona pasi te nayebi ete oza mosali na nzambe me naye mpo natala makambo oyo ezoleka na kati na yo nabi yo otala makambo eza na kati na nga okoyebango makambo eza ya nzambe etali yo te yo kotala nga te nga nde nakotala yo nayebisa yo ndenge okeli fe bo yo ozotala nga oyebisanga nini oyo eza makambo ya nzambe naza liboma te eza makambo nzambe bomona makambo yango na 10e jour eza yo nganga okokosima makambo te naboyi pima na tourne na baminganga nabi hôpital ekoma ndako ya banganga bokezwa nganga aya kotala nganga nayaki na kisi so bobimisi ngango te kombo obenganga liboma na opasola bavitre nyonso sikoyo leta ya kotuna bino bokotisaki nganga ndenge nini
elle va yoki et puis ma papa zonga benganga kendaki elle na boinganga bien aimé bande konanga na famille même maman boinga abotinga aboyaki maman boinga batu nyonso baboinga babi yo tikala na hôpital toza te oza mabe okezwa magie kuna etali biso te yo olobaki oza mari mama mari otina nkentu mpo na ye nzambe wana boyi kobikisa yo oboyinganga na biso ale bakei nga na hôpital natikali kolela naleli makasi nde nzambe abimeli nga na hôpital alobi kolela te makambo eza témoignage mosala nzoto na yo mpo sauver peuple de dieu mpo kende koteya bango babima na kati ya prison mpo oyebisa bango balongwa na esclavage eza mpo na yo te nga nazo koutilize nde nzoto na yo komitungisa te omoni bango nyonso oyo oyo bafingi yo oyo baboyi yo un jour bakobenga yo ke oza nzambe na bango un jour bien aimé eza lokuta te na famille na biso na clan na biso mboka na biso mobima babenganga nzambe na bango so nake mboka batiaka bilama na senga no mata likolo ya bilama nzambe akosaka te nzambe akosaka te nzambe atikala nzambe apres wana baboyi komema nga mpo nabengani nganga me mwana noko na biso aye awutaki kutu na dibaya lubwe aye na mboka kotala nga nde nabandi kopartage makambo nde basondoli nga na hôpital nde alobaki te kotala mokongo nakei tokende azalaki mpe na baage ya jeune garçon na biso oyo alobi kotala mokongo tokei naketiko na ndako tosokolo mai nde atianga na mokongo makolo nokokotambola lisu te ti tokomi batielinga mai na douche nde balobi eske okoka kotambola moko nabi te basiminga na maboko baketikanga na douche maboko ekufi na okokosala te nde nobi na okokosokola te nde leki nanga mobali na ye ndeko wana alobi yaya sikoyo oza mwasi biso toza mibali tosokolo ndenge nini bazoloba lia ozoboyaka ozokanga motema nga bibaleki nanga 10e jour eza lobi nga nakangi motema banakala lelo nabebisa nde leki nanga mobali akezwa kilote na ye ayabi yaya nalati o kilote oyo nasokolo mai nabisava nde azwi kilote alatisi abandi alingi asokolo nga bona okifa mama debora kolatelama ndeko no te mpona nyonso olatelama ndeko na yo mwasi akolatelamba oyo ya mobali te kolata te otanga te Deutéronome 22:5 kolata te wana elamba ya mobali nga yebisi yeya alongola nzambe aboyi yabisiko yeya tokoyebisi tokosokolo ndeni nde balongoli nga bakemona bamama moko bayaki kovisite nga nde batindi bango basokoli nga ere basokoli nga tobimi nayoki malili lisusu Maman, pardon, question. Pourquoi les canards viennent faire beauté? Les qui m'a fait faire le bébé. Quand ma vie sur quand la Deutéronome Deutéronome 22. Bon, quand ma vie était quand la Deutéronome était quand on a voulu le ya maman na bayaki bango bamoni bolumbu na yo eza likambo te wana Deutéronome ezaka na kilote. Bon, bamama wana mpenza basokolanga moto akala te nazalaki na kilote na kati kaleso si osokola bien te bango nde babanonikanga sali te banoni kozozo baosokolaka banonikanga batieli kaosimba baparti nyonso te obetaka bavere bo wana ka maladi eza na ka maladi wana Deutéronome aza te bo wana tangelanga te nga moye na force te ya tangelinga wana olatelama ndeko no te olatelama ndeko no te après navandi na moi nayoki liso malili nde bayebisi nga toluka opakola mafuta tozongisa hôpital e naza na moi na oyeba lisu mokolo yango ezalaki vers 7 na ntongo naye komona bato mibale baye lisusu ngaka akovanda boye na moi namoni bato babimeli nga me bato baza mipasi baomona bango te nde bato wana bayebisi nga toye kozwa yo nabi nalembi bokende na nga wapi babi okeyebaka liboso ere balobi bongo mbala mao na kweyika bomi se tourne likolo bango bato bakimaki baremarke donc mi se tourne likolo nasali su bie te nde bandeko bakimaki baye lisusu
bazwinga bameminga hôpital mais biso kote tobandi okende na bato wana mibale bato wana bazalaka lisu baange te 9e jour tobandi kokende toleki prison ya liboso toleki place ya liboso tokotaki tozalaki bato ebele tokomi na place ya mibale mpo nazakanga moko toleki yango tobandi komata tozokende namoni lisusu mboka misa namoni na mboka wana ndako ya monene mpe bato ebele libanda na kati ya lopango nde bafongoli porte tokoti na ndako wana namoni moto moko avandi likolo ya kiti na motu alati ekoti moko boye ezali na maseke ya nyama kote oliseke na loboko asimbi mokili ya nyama na mipanzi na ye namoni arc likonga moko na gauche moko na droite autour na ye bato bazopepa ye boye mokonzi na biso oza nde mokonzi yo nde nzambe na biso awa na se ya mokili oyo bazopepa ye tokoti nde bato bayaki kozwanga tokomi wana bapesi losako maître tala mama de boa yango yo sabina yango yo abi bon lelo nakutani ne farafara oye moto oyo atindelanga moto oyo asopelanga makila moto anyokolanga yo akomi epa nanga yo osuki te omoni nde oyawa esili mponga yo bakolamba yo na njungu te bazolia mobesu omoni misuni na yo bakotafuna ngo mobesu makila na yo tokosokola ngo lokola savon yo nzambe na alobaki ke makila na eza savon tokosokola sikoyo ya yo okonyokama awa ndenge oyawa botie nano kuna avanda mwa moke nasilisa programme naza nango apres nakoyebisa bino ale boboma ye bolia ye mobesu nga mpe bato molinga etelema natelemi mpe baketianga mwa place moko boye likolo mwa nzete na vandi likolo nzete moko na vandi me nini namonaki na mboka wana bien aimé oyebi bato ebele baolinga obongola mitema te balingi monde pise makambo eza kobombana nzambe atalisa yo te mokolo nzambe akotalisa yo makambo loba wana koloba lisu te pise nga mpe nazalaki tebe lokola yo nga nazalaki motema makasi lokola nga nazalaki incrédit lokola yo me nzambe aketalisanga yango lelo nakokana yo mpe nzambe epondela nzambe akotalisa yo eza mwana moko na kikwiti nga nayebisaki ye makambo suivez moi je suis libre nous allons aller faire atie tembe me na butu mpe baye kolakisa ye ebele balakisa bango soso tia tembe pondela nzambe makasi nzambe akolakisa mokonzi na kiti nzoka nde mokonzi eza lucifer ye azopesa mitino yo nde moto yo oza client na ngai masanga kende vide 10 kazi ya bière ale moto mpe akeya bani komela yango tuk bawiski ata 10 ayozosilaka mokolomo mosusu baye na ye yo nde vrai client na ngai ekobo tala basi baza wana 20 ale vanda na bango omona mobali wana abandi na mwasi liboso akomi na mibale akomi na misatu aopema te soki aza mwasi abandi na mobali liboso ata 30 na mokolo moko aopema te azopema te donc omona mosu akoti client yo nde client oyo asopa bazemi ale kende bati oyo bazemi oke sopa oyo kapesi rezo maître na wuti osopaka mikolo te zonga ozwa mosusu yo oza vrai client na nga donc moto na moto makambo asala na mokili lisifer azokoimpose ye kosala nga mpe na otala nabi eza nini nayoki pasi omona motu mosusu aye lisifer ayebisi ye mela badrog ye alobi lisi ayebi maître nga mpenza na wuti hôpital balobi naza na tbc mela esa nini il faut bela tbc mpo ozwa courage ye moto koto na tbc azomela donc motu mosusu aye oza nani
yo client nanga oyo afinga batu ale bana ko finga batu yepe kuna fingi nena tuni eza nini penza eza nini boye na okinzama yebsinga mama de bo moni prison okoti wana babenga ngo prison de l'esprit Satan za na 3 prison atiaka batu eza ya chair eza ya âme eza ya esprit prison de l'esprit eza nini prison de l'esprit eza moto asala makambo ata bapesi conseil achangeaka te aza catégorie donc moto achangeane te bapekisi yo tikaki ndumba yo olobi wana ntango na bango mama de bras azoloba mpo asala vie me nayebisi yo ke fo oyokelanga mawa parceke ndenge bana basi oyo basala vie nasala nanga te sikoyo nzambe azwi nga bana bomwana nazoteya yo ozotia tembe bato nyonso bazala tembe esprit na ye eza na prison outi kosopa zemi docteur ayebisi yo ke matrice no elembi tikaki ndumba me yo ozokende kaka osala nasala te na olia docteur esprit na yo eza na prison omeli masango olangwe osumba kutu na bilamba oye ndako na solo banye olobi nga erkuite esili nakomelanga lisu te me okomi na pokwa yo wana osokoli lisu ozongi komela esprit na yo eza na prison oza satan nde azokomande okuna mela finga batu tala nde nazalaki so nawuti eglise na bimi na bani koswana kofinga batu kofinga meme bapaster esprit na ngai ezalaka na prison yo oyoki mateya ochangeaka te okanga batu baennemi olobi na kopardone te esprit na yo eza na prison okoyeba ndenge nini ke moto prison na ye esprit na ye eza na prison eza moto ayoka conseil te eza moto ayokela batu te eza moto abongola motema na ye te eza esprit na ye na prison okoyeba ndeni ame na ngai eza na prison ero pardona batu te ero senga mpe batu pardon te epe okanga batu ennemi ame na yo eza na prison okoyeba ndeni chair na ngai eza na prison na kati na olukuta otika te moyibi otika te kokosela batu makambo kaka ya mabe kokende banganga coutume idole wana chair na yo eza na prison sikoyo nalobi awa na minute onani akobimisanga nzambe alobi omoni prison ya chair okobima ntango oreconnaitre ke nasali mabe nasenga pardon na nzambe ale badelivre na prison ya chair ezalaki prison en esprit to prison tozokende nazopesa explication ndenge nzambe abandaki kopesanga omoni prison ya âme eza ntango ozwi décision ke natiki kobloke bato na motema natiki kanda natiki koyina bato obimi na prison ya âme mais prison de l'esprit mpo bima yango il faut ozala na bato ebele bazosoutenir yo il faut ozala na bato ebele bazobondela mpo na yo il faut ozala na bato oyo bazokointercede mpo na yo ndenge nzambe ayebisaki Pierre tu étais prêt à tomber mais moi Jésus-Christ j'ai intercédé pour toi et je t'ai réclamé au milieu de Satan le diable donc ezalaki effort à Pierre te ezalaki effort à Jésus-Christ eza lokola na wuti koyebisa bino so oyoki ke paster aotambola mabe so oyoki ke mama de bras akomi kokweya so oyoki ke mama Stéphanie asderoute kozela ye abondela te priere na yo nde eke touche nzambe adelivre biso na prison oyo eza makasi eza baclôture ebele mpo ke ekoma kuna eza problème puisque oza devant Lucifer ye moko okozwa courage akobondela te oza devant Lucifer sikoyo ere baexplike nga nde Lucifer alobi boya na ye nga na ye baye na nga babi avant baboma yo il faut nano omema nzete ovandelaki nana apesi permission ova likola nzete yo oza motu moi mpo ofanda mabele yo kofanda nzete te yo okefanda mpe na nzete bien ale tomolango tia na mapeka naolia bakiti na bamesa ata nya ukondoko namona yo natya yo na mwamba
La minute on a 4 à Bena Katikata à Saga Foufou. Oui, alors est-ce que tu bonjour? Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc, dès que tu as un galère à niveau 0. Tout ça là, oui. Moi, je suis vraiment mingité. Mais nazo la bino, moi, je suis dans l'agence Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifunga mi comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat pape si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman, leki nanga yebisi ngai mena ndimite na lingi na mona ki mona mbeso poli kamba boye na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga bandeko oyo. Même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte bandit que l'on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc so na mbongo te ndebono na pota ko sunga yo a ozika biloko kolia. Eh mama Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez nango, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, na mbongo shingongo. Bon, ok. Vous allez Silio. Sarita qui dit sérieux. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareta lipamboli oyo emonanaka tembeni mama kandelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na Nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete